Jambo moyo betwabu kiambote kieno nabino bande ko bazili bakwa Rolanda télé matin ya vuva mu télévision ndingi boyebi vuva mu télévision ezali télévision bosomi télévision ya bwanya télévision mayele pona bayindo te bongo bakela espace na tinete to yaka na ba sujet to kosola na bino bande ko balandi na ba sujet nyonso oyo to yaka kotalisa bino tala lelo lisusu ya bino ndeko tatati mama swama, autrement dit din fils de Nesungandi la fomu kusu kia munzala panda na ngola biso eto lisusu na ndako na biso mosala pona kosala mosala na biso kati na masolo na biso tobetaka na télé matin bandeko balandi ndenge bozo constater tozali na fond naturel tozali na sa moi makelele ya bandeke ezobima ezokota kati ya caméra na biso pe bongo makelele nyonso tozo respirer vraiment naturel ndenge kaka vuva mu télévision était ya biso to consommer naturel biso pe télé matin voilà tozo na biso ezaleli ya consommer naturel ndi bongo to ya mingi na fond na biso naturel ndenge bozo mona kaka kuna bozo mona ezali nango kaka kisasa tala biso yo tozo ko nimé télé matin na biso na kati fond naturel na ndenge pe boyebi télé matin awa tomela café kasi café na biso mokola lilo nanya lambi ya matondo mingi na bandeko na bino bozo sunga télé matin na tinete ki liboso na ndenge boyebi ete tatati mama swama bango bamelaka mingi café pe bongo bopesi bolingo na biso kati na télé matin na tinete bolambela biso café tala café ya mokola lilo ndeko alambeli biso yango alambela biso kala mekasi akanisi biso lisusu pona kozonga lelo pona kolambela biso café ya mokola lelo wana ezali nengwa senga yula, autrement dit la reine de Nzinga bango balambeli biso café na ndenge kaka bayebi ete tatati mama swama bango café balingaka ezalaka na lusango ezalaka na sinda ezalaka na nyonso tosenga café naturel pe bongo sucre nango ezalaka miel kasi tomeka lisusu café oyo nengwa senga balambeli biso pona mokola lelo matondo mingi bandeko balandi ya solo penza ezali kaka bobo ezaleli ndenge bayebeli tatati mama swama nde alingelaka café na ye kaka ndenge wana la reine de Nzinga balambeli biso café ya mokolo ya lelo tokosola zala des sujets oyo tokosola na bino bandeko balandi tokolobela considération ya bavaleur entre africains en général et entre le Congolais en particulier. Est-ce que considération ya bavaleur ezali wana ezali premier sujet. Deuxième sujet na biso ezali pona nini baafricain soki bakei na mikili ya poto esengeli kaka bachanger nationalité ezali trahison to te tala na télé matin mokolo lelo tokoyeba na kodébattre basujet oyo na tina ete bandeko balandi bino bolandaka vuva mu télévision boyebi boyebaka na kosusu na koyeba tina ya bandeko oyo bakenda mikili ya poto eseke ezali trahison to te awa tokabola makanisi kasi ntango nyonso totalisaka bino na banimero nyonso oyo ezali affiché na site ya etando na bino bokomelaka biso baimpression na bino oyo nyonso basuggestion nyonso ekokomela biso na tina ete totanga yango mpe na bino mpe bolingi kolambela télé matin café kaka bobenga banimero wana tokoyeba na koyamba bino na tina ete bino mpe bolambela biso ndenge asenga yula, autrement dit la reine de Nzinga balambeli biso café ya mokolo ya lelo kasi poto kota na mozindo ya sujet na biso mokolo ya lelo soki tozali longo na régie bobalanse nzembo moko ekokotisa biso na bozindo ya sujet na biso mpe tokotisa bainvité oyo tobengisi na tina ete elongo na bango tokoyeba na balusa makanisi po bino bandeko balandi boyeba na kozwa bososoli na basujet toyeli bino tolanda nzembo. Sans plus tarder, Lissane Posola, on décolle. Est Western Nord, Sud, Africa, Yokambela, Yalukula Malawi, Dakisambo na Maembi Nyonso ya Afrika, Epasola Eye, version originale,
bamapasa ntima etuzi Yoka mongongo, yoka lolaka.
matondo mingi bandeko balanzi mpona loyembo tolanda wana nde ekoti biso na mozindo ya sujet na biso oyo tokolobela considération ya bavaleur entre africaine mpe bongo tokolobela mpona nini baafricain so bakei na mikila poto esengi kaka bachange nationalité kasi ndenge boyebi na telema te tozalaka couple mais couple wana par rapport à baprogramme oyo ezali na kati ya voir mu télévision voilà ndenge asenga aluki fimpa bango bakei na département mosusu désormais bobanda komona bango société na télé matin tala kolela la ngai pasi na ngai nde bongo topesi ndenge asenga aluki fimpa esika bazali bambote ebele kimia fumuki mbango ezala na bino mpe mosala malamu esika bokei kuna bokoba kaka komonisa mosala mpona bolamu ya bandeko balanzi na ndenge toanosaki kozala biso moko te na plateau mpona kodébattre basujet na biso oyo tokolobela mikolo ya lelo tozali elongo na babiangami na biso tobengisi na tini te elongo na bango bakotalisa biso ya bango makanisi ezali nini mpona basujet na biso nde bongo tokei koyamba mobiangami ya biso ya liboso ezali tata pero mbote na biso mbote tata ntima masoma mpona nini te mbote na bandeko banso bazolanda biso mosusu matondo mingi tosepeli na ndenge borépondre na invitation ya bino parce que ntango tobengi bino mpona basujet toza nango esengi kaka bino nde boya koyamela biso matondo mingi tokoliki ete biyano ekozala bongo ya malamu mpo epesa bososoli mpe pole na bandeko baza na ndako matondo mingi wana ezalaki tata pero bango bazali rp na kati ya pouvoir mu télévision parmi bakambi na biso na loboko na biso ya mobali tozali na ndeko mopepe oyo boyebi malamu na émission mokolo mwa lelo oyo awa kotalisa biso kotangisa biso calendrier ya biso africaine mpe bongo calendrier gréco romain bote ya biso bote tata soma mpe mbote na bandeko tosepeli na ndenge borépondre na libengisi na biso matondo mingi na ndenge lisusu biso tozongisi bino matondo mpo nde bokanisi kobengisa biso lisusu matondo mingi bandeko balanzi tokoti sikoyo na mozindo ya basujet na biso oyo tokolobela considération ya bavaleur entre africaine en général mpe entre congolais en particulier ntango tozolobela considération ya bavaleur moto nyonso azali na valeur na ye oyo biso toyebi tobotamaka na yango mpe misala oyo tomonisaka na kati ya mokili tokatisi na ngambo ya tata pero considération ya bavaleur entre africaine est-ce que na mboka na biso Congo mpe na Afrika ezali to ezali te matondo mingi na koliki ete lokolo tozali na kati ya animation matinale na biso tolingaki kaka tozongela mwa eloko moko boyebisaki tata mopepe ya mbonani ya kokota na motuna moyebituni biso bango bazotangisa biso na kati ya forme télévision bazotangisa manaka ya bayini calendrier africain yango nde bazotangisa biso kasi calendrier greco romain oyebelaki biso yango mpo ete tozali na kati ya boumbu wana nde bango sikoyo na ngonga oyo lokola toza na connaissance mpenza ya mokili na biso ya felika malamu te nde bazoya sikoyo kozibolela biso lolenge kani manaka na biso ya bayindo oyo ezaleli na ngambo wana yango moni tongaki donc tosembola na eteni wana po ete bakopesa bato bososoli ya mwa malamu nakoliki ete soki tozongi malamu na motuna moi botuni biso bavaleur africaine soki eza considéré to te nakoliki ete soki totuni biso motuna wana biso tokotala ntango mosusu na terrain est-ce que réellement bavaleur wana ezali considéré soki tolobi eza considéré c'est que esengeli tomoma mbuma ya mosala na yango mais lokola mbuma ya mosala eza te tokopesaka yango moko ete bavaleur wana eza considéré matondo mingi bavaleur ezali considéré te kasi tokobosana te koprésente bino batasi eza liboso na bino wana ezali café bomomesano awa bolekaka na telema te bomelaka kaka café café biso tomelisa bino café mpo biso tata ntima masoma tolingaka tellement café mingi na tata matondo mingi tokoliki ete matondo mingi isalemi mpena na lolenge elongo bani bomomesano batelema te nyonso ezalaka kaka ndenge boyebeli yango ndenge mpe tokute yango eza kaka ndenge wana bakomi mpenza bakomi la reine de nzinga topesi bino lisusu mbote esika bozali tata mopepe considération ya bavaleur entre africaine mpe entre congolais est ce que ezali to te matondo mingi lisusu mpona kopesa biso maloba kaka na ndenge ndeko na biso mpe balobi mpona koyeba considération ya valeur ya moto tokomona yango na pratique donc carrément réponse ezali ke biso na soki tolobi baafricain en général mais bacongolais pas en particulier
to se considérera te biso na biso pe na likabo moninga zala nini obiso tokokoba kende esika wana soki tozongi nano na ebandeli tata wakeli likolo na se ye moko tata mokili po aréalise mokili na ye oyo azali na makoki nyonso oyo esengaki asala mokili kasi lokola mimonaki ete nga moko na kokoka te esengaki abimisa bambasi kati na ye oyo bakozala lokola baninga basungi na ye nde ye akonsideraki bavaleur na bango oyo epermetaki bakoka korealize makambo nyonso oyo ezali na mokili po ete lelo baye bakendaki na mokili batiaki sanza eza bavaleur oyo tata mokili atiaki kati na bango ye bakendaki komonisa na mabele mpe lokola batieli biso banzete na se ya mai tomoni batieli biso bambisi ezali bavaleur oyo tata mokili atiaki kati na bango mpe akonsidere yango apesi bango ntango mosusu etinda mpe confiance wana bamonisi yango kasi biso nkokoso ezali entre biso na biso considération wana mpenza ezali te po tokoso bandakisa ya mwa mingi na eteni na biso oyo ya yambo na motuna obotuni parce que si yango ezali mpenza monene makasi okomona soki tozwaka ntango mosusu na likambo moko ya mokie tozobetaka ntango mosusu ndembo biso na biso biso kana biso na kati ya bakartier ka tozote na likolo tozobetaka ndembo ntango mosusu ya babalabala okomona mpenake moninga oyo ti tozobeta boye azobrile koleka ngai azobrile koleka nga na esika oyo biso ntango mosusu bakolo ekipe wana to baninga na ye toservaka ye mingi bapase oyo kopermettre kaka etilaka biso babipo yene azoganisa ekipe kaka na kati na biso bomwa tokomi kofidele lisusu esika pene esengi kopesa moninga pase po atia bi yo opesi ya donc ozali koétouffe likambo oyo aza nango ekoka kosala donc lokola émission ezali molai tokokoba na kati ya makanisi ntango kopesa biso so maloba ete na mibale mais na koloba kaka ete considération mpenza ya bavaleur na biso ezali te parce que toza kokoka te komona ete likambo ya moninga ekoki kobakisela nga mpe mwa likanisi na kati ya kozala na ngai matondo mingi bandeko balandi wana ezalaki makanisi ya tata mopepe oyo batalisi ete mpo na bango lisusu considération ezali te tata pero ya solo boto otalisa awa ete entre biso baafricaine mpe bacongolais considération ezali te ya bavaleur na biso kasi nini ezoprouve mpenzaki ya solo considération wana ezali te matondo mingi nakolika ete ntango tolobi ete considération eza te eza nde toyisa bino par rapport ya mbuma ya mosala moko tokomona ndakisa moko tokopesa yambo nano soki lelo ndakisa toza na bosenga ya misala moko songolo pakala to mpe etalama na kati ya mboka na biso bokomona directement bakonzi na biso toza ntango mosusu na baingénieur oyo babimi awa toza ntango mosusu na baarchitecte oyo babimi awa me bokomona ke bakolongwa na bango awa bakei ti na niveau ya mikili ya poto bake kozwa baarchitecte moko kuna oyo ntango mosusu na gouvernement bamboka na bango basala bakipaka bango kutu te bamona awe ntango mosusu keno eza baprojet moko boyeka ya bongo me bango bakei kuna bake kozwa bavaleur wana baye nango kino awa siko bato oyo batangi classe oyo mpe baarchitecte ntango bi baza considéré te mais eza par rapport ya mosala na bango na kati ya terrain okomona ke mpona esika moko songolo pakala meme kosala mwa pont ya moke tobengi batechnicien bawuti libanda ya mboka baye mpo baya kosala makambo mosusu na kati ya mboka omoni biloko mosusu tokodenonse na mboka na biso ta biloko eza grave nakopesa bino ndakisa moko oyo eza nango kaka kesalemaka mpe na mboka na biso nayebi te tokoyebi immeuble intelligent oyo etongamaka na eleko ya Premier ministre Matata Ponyo oyo ezali mpe bureau ya Premier ministre mpe bureau ya baministre ebele baministère ebele eza na kati mais bokomona nini constat boimagine kaka bino moko pake manque ya considération bavaleur eza te mundele azolongwa banda mikili ya poto aye ti na ngambo oyo ya biso ya delvo awa na nini na lalu na météo awa baye na météo baye kosala nini baye koluka bakiti oyo bandeko wana basalaka sur place ndenge alongwe kuna aye koluka yango ndenge basécurité kiti wana ndenge basali yango ndenge basali na lolenge naturel basali yango mpena kitoko bambeli yango donc omoni mpena kiti wana mpo ebukana ekosala ata mosusu ba 200 ans bakiti wana ba 50 ans ezoningana te mpe ezobukana te mais okomona nini tolobi papa na biso Matata Mponyo aza grand économiste selon ndenge batalisi biso alors que nga nayebi malamu ceux bato bakendaki école mpe batangaki l'histoire est la mère de la culture produit le social oriente l'économie donne du tenue à la politique et la politique gère la cité celui qui a compris tout cela est un bon citoyen pour son pays mais ce qu'on a mis en tant qu'économiste bango
est-ce que basosolaki phrase wana parce que social eza na kati ya misala miye oyo bino bokopota na kati ya mboka sikoyo lelo premier ministre azwi na ngambu na ye immeuble meuble nyonso toloba bakiti bamesa nyonso tona ake kokomande yango wapi na Italie akomande yango na Italie donc ce que bana ya mboka na mbongo ya commandé wana soki alobiki azwa mbongo wana asomba ba machine akoki même ko créer entreprise awa esali ke bana mboka nde ba produire biloko nyonso to wana mais siko ye azui atiki yango bato musu bazo libanda bazo considérer valeur wana mais biso moko bakolo nango tozangi ko considérer pona nini parce que yebisa que papa commande atanga na université moko songolo pakala comment ni dans la vie manque de considération à valeur ezali de ce mituni siko mutuna est-ce que réellement papa matata mponi aza vraiment économiste parce que économiste faut jouer ma casse na social social eza production ya population o ils produire comment ni donc ils ont commencé belé maman a fait la kwanga a fait la kwanga wana ti le temps sona somba veloté mais mutaye na shawarma asa somba daba immeuble na de chinois na kwanga bazo préférer ya Chine boy imaginer tadon pepe commentaire ni za timba na ko bakisa makambo ne pe wa lobi pona biso eza kozanga kolingana e kozanga kondimana ndenge manque ya kolingana eza na ndenge ni tolingani te omoni ba epingle eloko moko ya makasi wana ya kolobaki papa commanda azosala bakiti azosala ba meuble awo oyo tant mosusu ezali exploité te pa ya bakonzi pe pa na biso moko bazali ko préférer libanda tandis que bango moko kuna bazowuta libanda bazoya ko commander pa ya papa commande donc c'est que bango ba découvrir balobi que te génie moko azawa oyo bango bazoya ko salela ko ya ko zo aba considérer yango que c'est que ezali plus que o bango basala pour nanu ni tina ni ezo sala ke po ba ya awo na ebandeli po mikili na bango me basusu ezala ya kotunga yebi ke bakoko na biso bakendaka na kuna bakoko na biso basalaka ba trajet ya 1 mois na nzela po bakoma bisiko bango bakendaki na kati ya souffrance so batalaki résistance o wana bakoko na biso batalaki na bazolia te na bokasi na bakomi kuna misala bamoni ke te ya solo bato oyo baza penza motu ya makasi donc bango baye ko comprendre que biso baindo na kati ya mabele na biso pe na bomengo toza nango toza plus que bango yango moni ke bango ba considérer mingi biloko biso tosala pe bayaka kozwa mingi baye oyo basali awa bango bakei epai na bango pa atombola pe etei na bango parce que biso e ba continue biso ndenge ne pe rauti ko citer awa ezata mosusu bitelo pe ototangi na makambo yango ba comprendre ngo mais même bitelo pe ezaka ndenge wana c'est parce que louvain so tangi na louvain awa so ye maman musa mais so tangi na louvain nyum awa poza musala eza problème yango to ndo ba donc tango batangi tango so makambo wana ba ko comprendre ngo ko tana na définition oyo ndeko pe wa uti ko bimisa donc elingo la seke nyonso tu wana ezana kwa kiloko eye ko kangisama au considérer ba valeur ya mutu na mutu mais ba comprendre ba mbeta muso sens ya français wana donc ce bezali manque ya langue tout le pour ce batika mata na lingala tout bata vérité bonga so na batangi so na lingala makambo ne pio ba bibi wana to mwana o atangi aba biseke omoni yo eza ko ndenge nini bo cholo bango ne pio eza mo mulai na kanya ngutu bien te mais niko la seke so batango na kota na biso mutu za capable ya koyeba ke eloko na osa pe siko na zali c'est qu'il faut na sela que nazo sabi vu que eza na kota na biso te et biso na kati eza ko sans kolinga responsabilité penza pour na manque de considération na eza na niveau ya peuple to na niveau ya bakonzi matono mingi to liki ete manque de considération wana eza na niveau ya conscience ya biso banso na peuple na baye bazo kamamboka kasi baye bazo kamamboka bazo lokola elite bato to tsheli boso esengeli bango bazo musaka biso pe makanisi te ngambo eza boite futé tout ça elongo po bango baza bakonzi bazo sala nzela bon mon eloko moko er to solo bakeno de ça la makambo tant que nous besoin de socialiser bazo comprendre en fait on a ni na bien dans la conscience parce que ba inculquer biso ya mode dans la mutu que considération ezati na ba classe tant déjà ou ta bana miki que moyen de considérer ba valeur ya bato na bato ezati premièrement na ntango na classe ba biso que non Diego Kao a découvert la mouche du fleuve Congo c'est comme si ba ko na biso batala ka wana ba ba na ngelo ko na ngote mo na ngo petit donc déjà quand likanisi wana déjà ezati que na ba longola bokeli sous la classe ba biso que non nos ancêtres vivaient de la cueillette, la chasse et la pêche. Donc parce que bâtiment local primitif local ba nyama moko boye tamso miye ba ikuku ko lambate ba sala kutu bilangate ba boko la ko kutu te omoni parce que tant to bi cueillette et vous tu na verbe cueillir mais ce que tant to le ba cueillette
eza kobuka mais soki toke na keye tu wapi biso toke na keye directement ya likapu ndenge mbuma makapu aliaka ndenge tozoba bosembo parce que tobi keye alors que pondu tozosala keye ta pondu ndunda tozosala keye ya ndunda so babi tozovivre na chasse tozomona nini ndenge nani lion alandaka mboloko tozomonela ngo na sens wana toyebaki teke bakoka mosusu bazalaki na mayele ya kotia mitambu po epermettre donc bavaleur nyonso wana tozwi sani tobomi yango oyo bakoka mosusu ayebaka tomonaki no mutu mwindu aza na eloko te mutu mwindu aza mutu moko primitif aza na eloko moko te siko lokola aza na eloko te bavaleur oyo tokolanda eza mingimingi bavaleur oyo esani ekouta libanda mpo likanisi ya moyindo jamais ekoki kozala na considéré to mpe ekokumbela biso mbongo wana malor ke ndenge tata batelisaki awa te ntango bazwi bato awa omoni soko ngozo mwana musala na ebiti soko ngozo mwana musala ya zoba fainéant ozo muté makasi pe muté mayele donc bakoko na biso balongolaki a bakendaki na bango nde basali to bengaka révolution ya invention révolution ya mécanique na niveau industriel même na niveau ya États-Unis donc ceux qui botangi na kati ya nini ya révolution na kati ya États-Unis pour moi na que révolution industrielle et na 1800 et ça après installation ba koko na biso na mabele ya Amérique ndé permettre bango même les autres qui na kati ba classe mundele ye moko ayeba atangi météorologie na 1800 donc avant 1800 mundela yeba ki météorologie te yebaki makambo kolamba libende te ayebaki yango te mutu aye kotangisa yango eza bakoko na biso siko po baboma lolenge wana yala bien considération ba valeur eza uta mutu aza mwana moke tanga botami babotamaka nango eza inné belge soka botami ayebi ke ngai esenge na yeba nano histoire na nga yango nde mutu kopesa ngai lolenge na kozalela to pe bizaleli na ngai nakata histoire ne batangise bizaleli na ye nakata bizaleli na ye ayebi ndenge nini akoluka mosolo par rapport ba richesse par rapport a bomengo ya mabele na ye yango mutu kopermettre po azwa misolo oyo kosunga ete bayeba kokamba kwa bongo tamusa makambo malamu yango likambo na zalo na lingala ebe dans le sens wana l'histoire est la mère de la culture na kina wana ndinga lingala donc yango nde kopermettre que mutu oyo azo gérer to pe azo kamba mboka akwa bongo tamusa mboka malamu bomoni yango nde kopermettre que bato bayeba ba valeur na bango bayeba valeur eza nini parce que pona nini eza motu ya makasi bokomona lelo na kati ya mboka na biso bapapa baza fa betoko bakenda chômage basalaka lisusu te mpona nini parce que biso nyonso obinga na susu tosa nini tosomba etoko bachinois ya plastique mais omona mundela uti musika na bino ya musika aye azwi kiti ya kekele ake kotia yango epa na ye kuti na ozwi barestaurant 5 étoiles na mikila poto jamais batia kiti ya plastique jamais batiaka kiti ya kekele na restaurant 5 étoiles mais donc bisika ya kekele utaka na Afrique kekele utika na Afrique awa mais papa basala bakiti ya kekele kuna na mboka na esika gouvernement to batu moko basala misolo bazwa ba fournir bato na mbongo pour permettre ba créer entreprise ya malonga bakolinga kosala ngote bakosala nini bakoya libana ye awa na kiti ya plastique oyo ezopesa biso ba cancer ezopesa biso maladie ezomela kutu pe ezokonsommer biso mbongo nini bondimi ke non ba valeur on est la considérer bandeko balandi tozokoba kaka tele matin na biso tozolobela considération ya bavaleur entre africaines en général et entre congolais en particulier tala ndenge bainvité na biso bazali kopesa ya bango makanisi mpo na sujet oyo kasi bino mpe boza na ndako bokomela biso baréaction na bino na banimero oyo ezali affiché na batelevizio na bino pe ekokomela biso na ntina ete toyebana koexploite yango lisusu tata mopepe tozokoba kaka na sujet na biso ya considération bavaleur ndeko timba tokokomplete ndeko pero kaka na makambo bauti ko lisusu kolobela nde biso tokoya koloba liboso ke eza kozanga kolima mpe kimotema mabe ezotiama na kati to imagine ndenge nini toza na kati ya mboka na biso badokter bazali ya lolenge na lolenge bao batangi pe basusu na mikili na bango pe na bitelo na bango wana bakomi pe na ba niveau moko ya likolo batangi kuna na ba mikili na bango ingeta basusu pe na mboka na bango basusu lebe bazali tango mususu basusu ba poste moko ya bokonzi na kati ya mabele na biso mais ye moko pa botisa te po mwasi na ya bota topé po azwa traitement na place a considérer tango mususu classe ka oya tanga tango sana ya bango mais ya docteur wa za awa tango mususu na bopito na biso awa ya bisu yete il faut qu'il y ait kaka qu'on soit soigné na mikili ya libanda donc problème toza nango toza na premier convier kiboso convier bamboka ya baninga convier tant musu le poso pona zo mo tant musu ki mundela zalaki awa totambo même temps na nzela
événement moko esalamaka na studio verte awa ya chinois azobeta congolais chinois azobeta congolais na kati ya mboka na ye bandeko bacongolais baye na place ya koluka ntango mosusu koprotege moninga na bango azali bongo congolais mais eza na basusu bapuyaki chinois wana po babeta congolais eza kozanga kolingana nyonso wana eza déconsidération ya bavaleur na biso azali influencé ntango mosusu na lopusu chinois ntango mosusu na nsima so na landi na kozwa mwa quelque chose mais epai ya moyindo ministre président de la république autorité nyonso kobela bazokende kuna kaka toza badocteur atana o mpe batangaki kuna bayeko to me baconsidere bango te kutu na makambo na biso ya lokokaka mwindo mbeba yango na makambo ya covid tolandaka baextrait moko boye ya nkombo ya ndeko yango ekimi aretrouvaki tisane moko boye oyo bango meme kuna bazalaki na posa ya docteur Mouyang ozomona ntango adécouvrir tisane wana tozwaki bapele ekomaki esengaki yakende koporte solution na bokono oyo wana mais biso moko awa okati banganga buka na biso bazosala bakisi mosusu awa baza capable te ya koguérir to kokopesa lokimi na babokono bango bakelelaka libanda baza capable ya kosala yango mais gouvernement atie bango kaka na se po atangaki te na ekole moko songolo to esika moko songolo po esika moko songolo te bavaleur ezali tobenga yango lokola neti badon ene tata mokili atiaka yango na kati ya motu donc motu soki abotami azali déjà na likabo oyo ye aye na yango omoni aye na yango donc eza classe te motu ekopesa motu ntango mosusu kilo te donc toko ndenge ndeko mpe kalobiki ebandaka nano na se oui parce que mwana soki abotami atangelaka na ekole atanga na ekole baboti na ye baboti nde bazolakisa ye mokili te donc bango nde bazooriente likabo oyo aye na yango soki siko biso tooriente yango mabe nde esili kobeba soki tooriente yango malamu boyebake litomba na yango emonani donc biso tokobakisa ntango mosusu yango wana matondo mingi bandeko balandi tozokoba kaka na sujet oyo po ete sujet oyo eza tellement monene mingi. Imaginez-vous que pour maréchal na biso kaka po changer kaka langue wana peinture wana il faut kaka bauta kuna na Japon baya mais awa tozana ba ingénieur c'est ba ingénieur to benga ba banani tata pe to benga ba ingénieur ba banani tribune inga est bloqué il faut bauta kuna biso ba ingénieur to benga ba banani tina classe nanu za wapi o batani ba réparateur tina classe o batani baza ba réparateur tala passe esika bozo komisa bozo diminuer ba valeur ya biso moko entre africaine pe entre congolais. Oui, bien ndenge bo uto tula biso mutuna wana ceux qui le robenga ba banani. Moni tata mpepeta bazo bisa biso ke ba docteur ba doki na ozo ba soin kuna. So tengo to pesa eloko moko mais simana on to kota pena mozindo poto talisa eloko wana. Pesa ngo pesa. Ina ko pele sala maka. Mais eloko biso sala biso on passe darani. Ba to ba sisi classe ça ba médecin. Ba docteur ba sisi classe ça ba zibe ba diplôme. Soko soki ba ministre bazo kendaka libanda bazo tina bana bango libanda ba pona nini ata mukolo ba ko manifester te basala ta manifestation que no pona nini bino bakendaka libanda to lingi su gouvernement kendaka su libanda ba marché siko ba diplôme bango tina nango ezani omoni siko bino mopeta mnoko ba diplôme ndimaka na bino mais bo osala pe marche e boya pe makambo donc te sala ba tina ko kenda susu te kuna biso tozalia sala marate mais donc pesa mino eloko moko esala makezani bomoni ba docteur ba sisa libanda mbo baza ba commissionnaire ba commissionnaire andenge ni topesa bino lo lenge kani manaka talisa biso bandeko balandi basoso boromona soki bokena hôpital hôpital mo minene totanga biso ba kombote bokena hôpital minene so ko na hôpital munene ba biso keno maladie oyo moye ba soigner awa ezaki faut que azui déjà commission ya hôpital moko eta kuna mikila poto basaleli ye même nenga zana ya zana pourcentage ye bomoni tango ba yebise keno il faut $15,000 pour muto longwa awa sani akende ko faire soigner na mikila poto ye na kata $15,000 wana azana non azana mbongo na ye azana mbongo ne oya kokata ba kopesa ye donc tu ozola keno il faut autant mais ye na kata za commissionnaire donc yango ye moko na mikomisi na anti-valeur parce que ye a commis à son médecin te ma commis coopérant donc on a commis coopérant c'est que musala na esa nini si les liwanaka omoni parce que on nyonso ya kosala so iba pesi ya na soigner muto na kopesa nga $200 e kosimba te na soigner muto e kopesa nga $150 e kosimba te ya na posa nini ya na posa a mema yo tine sika oyo ya osala nini a kozwa yo $5,000 avion qu'on a forme pourcentage avion forme pourcentage yo kanisi kino zo sunga yo kino olongwa a okende ti kuna te ezalaka te
yango mona eloko wana ezosenga kino bato bazalela ngo bayeli po misusu mpe akende mpe ti kuna bayebisi oh me malade oyo ekino ngo eza maladi moke fale kobata to basonakoteto kuna eloko eza basani oteta mosusu kolia bavivre frais te esi mais ye atindi oti kuna eza kozanga kolinga po tolingani nga naza na ndeko moko donc ekomi ti na niveau basala ye opération basala ye chimiothérapie mpo na nini basala ye nyonso to wana parce que makila eza kobima na zolo makila ezobima na zolo batindi ye akenda kosala opération na zolo parce donc médecin oyo ya hôpital ya monene atindi aza na cope na ye ayebaki na mutu na ye mosusu atindi na cope ne wana siko ntango kuna amoniki esimbi te azongisi ye boye abi te oyo ndenge eza boye ifo memela yango na sens oyo boye ifo konesala yango chimiothérapie epai ya mutu boye epuis kisi oyo akomelaka bato wana bamédecin wana oyo bakopérant wana kisi wana yo kozwa yango awa te okozwa yango epai na pharmacie kingandi ke na pharmacie kingandi nde okozwa kisi wana arekomande na pharmacie omoni c'est-à-dire que bazosala cope donc baza bato oyo tobenga nini baza bolobaki bacommissionnaire bacommissionnaire ya loposo pembe bazosunga loposo pembe acontinue koexploite biso ndenge kaka ndeko bauta tesala mpona makambo ya docteur Munyenge makambo air artemisia nani kisi ya artemisia etelemi awa mpona covid ezalaki nanu mpona covid nanu te même mpona malaria basali expérience omoni keno malaria ezosila na artemisia esili basali expérience moto ameli kisi oyo ya mindele maladi sima quelques mois maladi ezongi mais ntango basali na artemisia omoni ke maladi ezozonga te malaria ezozonga te siko na esika bakende koapuye yango bakenda na niveau ya komaltraite na moto wana kobanda kofinga ye mpo na nini parce que soki kisi wana esalemi boyebake basociété pharmaceutique nyonso esali nini ekangami bango bakoteka lisusu te donc fo kobanda na komenase motu wana kotungisa ye fo koluka moyen koelimine parce que motu wana azala lisusu te mpo mayele wana ezala pa bato te siko mabe sikoyo mpana biso eza nini mabe yango nasoba mabe loba mabe yango loba yango mabe wana eza nini bato nyonso oyo basalelaka oyo bakisi ya bokoko oyo nini bango nyonso to wana estce basi basangana na bomoko balobaki tokende komarche nano mpe mpe biso tokotinda bango na barevendication eza bavaleur ya biso siko ntango artemisia baboyi yango oms nanu ye moko oms boyebisa ngai mokolo nini oms oyo ezali soki organisation soki ya mondiale ya santé mais eza organisation mondiale ya santé oyo ezosunga bamiyibi to basociété pharmaceutique po epermettre biso tosombaka uniquement bakisi oyo eza ya bango ete boyebisanga nzete nini oyo ya biso bayindo ya bakisi ya biso bayindo ya afrique awa oyo nde tosala même congo bololo endimama na oms mpona nini so ameli congo bololo congo bololo ezobikisanga na malaria mais est ce que bato ya oms bayebi te congo bololo ebikisaka makasa bape ebikisaka omoni mais siko mpona nini ekoma ti na niveau wana yango abiki no mental na biso connaissance na biso lokola babandaki yango déjà mabe lokola etambolaki déjà mabe yango moni nyonso oyo bakosala donc toza na biso na bavaleur lisusu te tokoconsidere yango mpe te parce que mundele ye moko atangisa biso te ndenge ya koconsidere bavaleur wana malors ke ye moko mundele ozala kizengi ozala koka ozala na problème nini tant que oza na valeur na bomo ozopema ayebi koza na valeur moko songolo paka na kati na yo akoconsidere yango ya biso tozaka na bacommissionnaire matodomi bandeko balandi tozokoba kaka na sujet oyo wana kuna na nsima tomoni ndenge abundu ndobe bazoseka biso makasi mpo awa bandeko vraimen batomboki makasi topesi bino mbote esika bozali ndenge abundu ndobe tata mopepe bozoka makambo tata pero alobia ya kobwaka eza te ya kobwaka ezali te eza te ya kolongola mpe kutu eza te nyonso eza ya kosalela nyonso eza ya kosalela bandeko na biso badocteur to baebanso oyo lelo ntango mosusu bozozanga kozwa le devant ya kotelema korevendiquer par rapport à bavaleur na bino ezali déconsidéré eza mpe erreur na bino ndenge nini boza na kati ya mboka ezali ya biso mboka oyo ezali ya biso mais bozotika biloko mosusu esalema oyo ntango mosusu makoki wana to makambo wana ekoki koya mpe epai na biso na maboko na biso esungi mpe ntango mosusu ebele ya bato na bino botiki yango ekende libanda boza wapi mais botelema bino moko borevendiquer badroit na bino mpo biso tokoya tolobi mais eleki mpe kaka bongo erreur ndeza ya bino moko na likambo ya kongo bololo oyo ndeko mpe wauti kolobela kongo bololo ebikisaka na malaria nyonso mpe bayebi ke na libota mosusu basalelaka mpe kongo bololo soki alinga amela ameli kongo bololo na époque mpe ntango covid eregnaki
Congo Bololo et l'état qui pèse qui parmi qui si oyo ba incriminé qui a mon coup que non comme kasi c'est comme yo simba de voilà simba yango penza tango siko ba sentir que ba kisi na bango wana ezote kama lisusuté et ba rejeter bana ba kashini na bango wana ba yaki et ba examen na bango na moni kete yango te biso okena biso na Congo Bololo ba créer lango rubrique oh non maman moko Melissa ki yango kuna na biso rubrique wana bima na ngolo bana mibalo bana ba kufi bana na ba monana ba tikala komona na teme eloko wana eleka na ba media eleka na ba information que no ba mususu bazaki na mitendi ba susu bazalaki na commune ya Kinshasa ba susu na Matadi Mayo ba susu finalement ba créer kaka moi rubrique wana po ba longola tant mususu Congo Bololo na place Congo Bololo bois comment et comme que même mutuka mona oteka tokosomba susu oti lokwa tozali ya kolala na makanisi lokwa toli ya kolala na makanisi et na biso bakonzi tosulaki yango tant mususu mokano te directement eleki na ba information eleki na ba media ke bakata yango basela yango lisusu te omoni sika tozo déconsidérer bisali lona ya biso moko siko toko bénéficier na lipamboli ya nzambe ndenge nini po biloko wana tata mokenda tiaki yango na mokili tango atiaki yango ayebi ke eloko na eloko ezali na eloko moko ekosunga motu na kati ya nzoto tango bino nano bodéconsidérer ye mpe nzete wana aza na molimo kati na ye déjà yo dénigré ye omoni ye ntina te ata yo ozwi osaleli akosala lisusu te yango tozoloba epai na biso ezali kimotema mabe na kozanga kondimana yango ezokumba biso na esika wana donc bato liboso esengi bapuye makanisi wana ezali bakonzi na biso sikoyo lokola bango mpe bakonzi yango bazali ya kolala na makanisi éveil ya conscience ezali bango te bali kotala mingi babumu na bango na mabota na bango intérêt na bango tolobi ya lolenge wana ki commissionnaire na bango bazosala yango moni ke bazokipe yango makambo yango te po na exemple oyo ne peut alobi badocteur wana ntango mosusu examen to maladie oyo esenga traité awa mais ya komi atindi moto mosusu na to na Suisse o $15,000 ye azali na pourcentage na kati aza motema mabe soki alingaki ndeko na ye wana to alingi moninga na ye wana comment se fait akoki kolinga atinda ye mosika esika oyo kokute ye tozomona bamedia bato bazolela bosunga biso batindi biso foto kezwa batraitement libanda mais nani kaka déplacement ya kolongole pour kokende neti kuna ezokute traitement oyo ya kozwa kuna soutien malonga eza te gouvernement apesi moko bato bazokufa ye ndeko na ngai ezaki motema mabe mpe kozanga kondima yango oyo biso tokosenga na bino bakonzi esengi toyeba koconsidere bavaleur ya bapeuple na bino ezali na bana awa bazocreye bazosala biloko ya malonga oyo ezomota mosu eleki mpe na etando boye emonani me bakonzi bazotia maboko te okomona kaka lokola mindele badongolo miso bayebi ke likabo moko eza kuna directement bakoya bazwi bakei kaka mwana oyo ya journaliste oyo abanaki koimite nani Kabulo mwana moko boye aimitaka asalaka nini akomontaka sport toyoki ke awa lelo bazwi ye bake na ye mais banda koya asokola ni mwana nana tala epa na biso bazwaki na bapropagande ntango bapropagande ezalaki bazwi mwana baseli kwa mutuka kaputule balon kaka wana esukeli wana mais bosali ke mwana oyo akoki kozala ntango mosusu mpe motu moko boye lobi mais bamindele ntango bamoni basali président FIFA bazwi ye tomonaki bafote na baréseau sociaux bake na ye lobi mwana wana koya mais ntango ake kuna ke tanga ti ntango akotanga ye lobi ntango akoma awa akozala antivaleur mpona boyindo akoservir mingi bango yango tosenga na bakotolamukaka na biloko ya bongo ntango omoni eloko moko esalemi totia miso totika te baye wana bazwaka baopportunité to bamakabo na biso ezali kokendeka na kati ya pamba matondo mingi tata pero manque de considération kino na makambo ya spiritualité tozomona bapaster bazoconsidere bavaleur na bango te tozomona bango nyonso bazoconsidere bavaleur na bango te bokotelisa bango nini mais tokoliki ete considération ya yambo ebandaka na molimo soki molimo eza na considération te siko ndenge nini nzoto oyo ekota na considération donc déjà du point de vue spirituel mpona biso tokoloba mpenza ke soki bango bazoconsidere nanu ki boyindo te pourquoi ndimaka yango te baloba kutu ye de noir ondire bango toyebi te baza banani soki ye moko nanu paster kombo na ye Kabengele Matondo to mpe Kosingombe ozwi wana alongoli bakombo nyonso to wana amipesi nanu ke kombo na ngai pasteur Jean to pasteur Joseph omoni donc automatiquement
ami question ami tiena nous que non ada inférieur ada sous-homme pour ozolinga o imiter ne Joseph do Valère Malonga pour yo moni sa spiritualité na yo pour moni sa kozana bonzambe esengelo zo akombo wana ko moni passe na biso mais biso to linga kikara to meka ko tel sa mo eloko moko parce que mingi ba bazo mona ke mutu mwindu azana boye biti bazana connaissance te alors que batu mwindu oto ba ko na biso bakendaki abalongwa ki bakendaki na Amérique hein bango nde basali évolution industrielle na mikili nyonso to pe na mokili moko sans moto mwindu photo e bango malamu ete eza pratiquement impossible que mokili existe sans moto mwindu mokili moko bande ko balandi batuni na ndenge ni nalobi na ndenge nini parce que invention nyonso moni pas tout le monde en Afrique mundela ko supporter ngote eza na papa mususu nde bazana banda abota bana 15 mais banda abota mwana liboso ti ake na mwana suka ti akwana ba kolita musu batengi ba université papa na tikala ko salaire te papa na bundaka ne kaka abundaka sala ka ba cop chaque jour mwana zo bundaka e mo pe aye po bana balali nzala ndela ko supporter un mois bongo akomi diembi capable ami bomi a se suicider parce que ko crise wana te donc tu as un mental mental d'acier. Donc pour comme ça à niveau comme si biso boye même temps de revenir du société donc c'est pas mon action moi eloko muke mais ko ça net ko la musa biso les fois ça passer les fois ba kata. Ya moment on va c'est eloko moko tabi sans mutu mwini hôtel c'est pratiquement impossible parce que so iba to ba kei na niveau ya recherche il faut te ba ke lampe tempête hein au benga so ki lampe tempête sur ampoule électrique il y a électrique mutasala ngo za mutu za mutu mwini mutasala soto kei na moteur à combustion moteur oyo sala makeno lelo mutu ke tambola eza mutu mwini de mutasala tata pero solo na makambozulo baza solo vraiment soki boro limbola penza malamu po bande balanzi bazala vraiment na bososoli bakoluka wapi po ba confirmer qu'il y a solo penza ba lampe électrique et salami ils ont été inventé le 13 septembre 1881 mutasala ki yango ezaki ndeko Nicolas et longo na ndeko Lewis basala ki yango na 1881 na mboka kuna ya États-Unis bazaki ba esclave na kati ya bowumbu de basali yango moteur à combustion oyo sala ke lelo ba train ebotama ke mituke ebotama nyonso ebotama moteur à combustion wana mutu asali yango ezaki le 5 juillet 1892 mutu asali yango babenge na kombo tamsu kombo ne mteko ezala bat passe ko balobi André John Bread bazui ba kombo wana kuna tokomona ke lelo musique poto mona ngo kitoko tozo ba piano mais mutu asali piano mécanique ya yambo eza mutu mwindu na 1912 donc nyonso tu wana na rolika ete soki tosali ba recherche par-ci par-là lelo mutu mundu akomoyeba na keno mutu mundu mutaza na valeur première opération à cœur ouvert opération penaki donc à cœur ouvert mutu asali yango mutu liboso mutu réussir on akata mokiliza mutu mwindu l'ordinateur le plus rapide au monde mutu asali yango za mutu mwindu donc lelo boyeba ke na kati invention nyonso soko longoli moyindo invention ezate tant balobi l'Afrique est le berceau de l'humanité pour existence ya humanité pour ko botama ya nyonso na kata mukili esengeli ba considérer ba valeur na yo mutu mwindu omoni yango moni mwana soka 1000 lauréat awa to mwana zo distinguer na likambo boye basala kanini ba récupérer bakena yake tango yo ka pe ke no bat mususu artiste moko boya ye aza actrice moko boya munene ye ayepo awa aya lukwa bana oyo ya kende ko adopter kuna na niveau ya mikila poto baba na ye ba valeur azui ekei mukole osali likambo kuna bino boye bana bino te ekei bo imaginer maintenant mi bande balanzi vom télévision ezali télévision boyebi pe télévision bosomi awa tozo incriminer bato te mais kasi tozo sungaka bandeko balandi na tina ete na basujet toyaka na yango bazwaka bososoli kozala na biso mokolo na kati ya mokili mais kasi mpo na sujet oyo tozali na élément moko eyeba lisusu na kososolisa bino soki tozali elongo na régie bobalanse biso élément ya bainvention mpo bandeko balandi basosola lisusu malamu oyo makambo ndeko pero atalisi biso na ntina bainvention tolanda
Aujourd'hui, quand on parle de personnalités noires, on parle de personnes qui sont soit sportifs, soit comédiens, soit Barack Obama. Sauf que dans l'histoire, il y a eu énormément de personnalités noires, des scientifiques, qui par leur travail ont complètement changé, voire révolutionné notre manière de vivre. Mais ça, on n'en parle pas ni à l'école, ni à la télé. Non, tais-toi, tais-toi. Aujourd'hui, grâce à l'aide et au travail de plusieurs personnes, j'ai décidé d'être ton prof d'histoire. Et je vais te donner un petit cours que tu n'auras peut-être jamais à l'école. La première personne qui a révolutionné le monde, c'est monsieur Lewis Latimer, l'inventeur du filament de carbone dans les ampoules. Et histoire de détruire tes nombreuses années d'études, non, ce n'est pas Edison qui a inventé l'ampoule, mais bien un monsieur qui s'appelle Joseph Swan. Il faut savoir que l'ampoule d'Edison, elle était pas top, elle était lourde, sa durée de vie c'était plus ou moins 30 heures. T'imagines toi changer une ampoule toutes les 30 heures? Là, on ne parle plus d'obsolescence programmée, mais bien de je t'emmerde programmé. Et en voyant ça, Lewis Latimer, il a décidé de remplacer le filament de papier d'Edison par du filament de carbone. Et c'est ainsi qu'il a éclairé notre vie. Oui. Aujourd'hui, je suis poète. Et c'est pas tout. Ce monsieur, évidemment inconnu des cours d'histoire, est quand même l'inventeur du système électrique parallèle. En français, ça veut dire que avant son invention, lorsqu'il y avait une ampoule qui pétait au salon, eh ben toutes les ampoules pétaient. Et là, Lewis, il s'est dit ouais, mais là c'est chiant, t'achètes une ampoule, il y a tout qui pète. Et donc, il a décidé de changer le circuit électrique. Et c'est ce grand monsieur qui a dirigé l'installation de la lumière électrique à Philadelphie et à Montréal. C'est aussi lui qui a dessiné le tout premier modèle de téléphone. Ce mec nous a pondu des ampoules électriques qui durent plus longtemps. Il a éclairé nos villes. Et il a participé à la maquette du tout premier téléphone. Et ça, évidemment, on ne va pas te l'apprendre en cours d'histoire. Pourquoi? Je sais pas. Je ne sais pas. Il y a eu aussi Garrett A. Morgan. Lui, c'est un vrai héros. Évidemment, lui aussi invisible des bouquins scolaires. Ce mec, c'est juste l'inventeur du masque à gaz. Et c'est vraiment un héros parce que pendant la Première Guerre mondiale, s'il n'y avait pas eu ces masques à gaz, eh ben cette guerre, elle se serait pas terminée comme elle s'était terminée. Ce monsieur a sauvé des dizaines de milliers de personnes pendant la guerre. Et malgré cette énorme révolution, il a décidé d'inventer un autre système qu'on utilise tous les jours. Garrett A. Morgan est l'inventeur du premier feu tricolore électrique automatique. Et sans ce monsieur, notre circulation qui est déjà merdique serait encore plus merdique. Et à tous les racistes qui se poseraient la question, oui, c'est à cause d'un Africain que vous avez des amendes. Le suivant, c'est monsieur Granville Woods. Il est l'inventeur du troisième rail. Je t'explique ce que c'est. Les roues du métro avancent sur deux rails et à côté, il y a une troisième rail qui est la source d'alimentation du métro. Et ce système de troisième rail, il est utilisé pour le métro de New York, de Londres, même à Bruxelles. Prochaine fois que tu prendras le métro et que tu veux paraître cool, tu diras, vous savez que c'est monsieur Wood qui a inventé le troisième rail et que c'est grâce à lui que le métro se déplace? Vous savez ou pas? Et évidemment qui arrive à ce moment-là, Thomas Edison encore. Dès qu'il a appris que Woods avait inventé le troisième rail, il lui a dit « regarde là-bas, il y a Joule !» Et encore une fois, il a été courir pour mettre le brevet à son nom. Ensuite, il y a Woods qui va au tribunal pour dire à Edison d'arrêter ses conneries. Et heureusement, il a gagné son procès. Et là, t'as Edison qui lui dit sans pression « dis-moi, ça te dirait de travailler pour moi ?» Et là, t'as Woods qui voit ce Thomas Edison qui a voulu lui voler et lui répond « je peux pas dire ça. Je peux pas dire ça, il y a des enfants qui nous regardent. » Et c'est aussi Granville Woods qui a gâché mes journées avec des séries de merde. Des séries où le son et l'image sont décalés d'une semaine. Des séries où lorsque ta maman les regarde, elle ne te reconnaît plus comme fils. Oui, mesdames et messieurs, Granville Woods est l'inventeur de l'antenne parabolique. Excusez-moi, non mais... Quand j'étais plus jeune, c'était moi qui la plaçais. Et je devais la bouger toutes les secondes d'un micro-millimètre. Et quand l'image, elle prenait, j'avais pas le droit de bouger. Parce que sinon, mon père, il me criait dessus. Le suivant, c'est un mec qui, sans lui, on n'aurait pas eu l'enfance magnifique qu'on a eue. On n'aurait pas eu les rêves qu'on a eus. Mesdames et messieurs, je vous présente Marc-Régis Hanna, a.k.a. le père de l'animation 3D. Il est le fondateur de la Silicon Graphic Incorporated. Oui, j'ai un anglais de merde. C'est une boîte qui conçoit des équipements informatiques pour créer des effets spéciaux. Des effets utilisés dans des films comme Jurassic Park, Aladdin, La Belle et la Bête. Même George Lucas, le patron de Star Wars, a utilisé ces machines pour le film Terminator 2. Marc-Régis Hanna, c'est notre père à tous. Durant la Deuxième Guerre mondiale, c'était la merde. Hitler avait pris la Pologne et la Grande-Bretagne se disait « ouais, je crois que là c'est la fin les gars, on perd trop de sang, on va pas s'en sortir. » Et là, il y a un génie qui arrive, monsieur Charles Drew. Ce mec a mis en place le système fondamental pour extraire et conserver le plasma, pour pouvoir ensuite le donner aux soldats. Et sans le travail de ce monsieur, la fin de la Deuxième Guerre mondiale, comme on la connaît, elle se serait peut-être pas passée comme ça. Et résultat, il a inventé la première banque de sang de l'histoire de la Croix-Rouge américaine. La suivante, c'est une femme qui fait partie de toutes les personnes qui ont un téléphone et qui disent la fameuse phrase « Attends 2 secondes, j'ai un double appel ». Shirley Ann Jackson est la maman de l'appel en latin.
Encore une autre femme, hein. Attends, qu'est-ce que je raconte? Une immense femme, le docteur Patricia Erabat. Elle a inventé un dispositif qui permet de soigner sans grande douleur la cataracte, hein, qui est une maladie de l'œil. Et ce traitement est utilisé aujourd'hui partout dans le monde. Elle a même été capable de redonner la vue à des mecs qui étaient aveugles depuis 30 ans. Il y en a eu d'autres, hein, comme Marie Van Britta Brown. Elle a inventé la caméra de surveillance domestique. John L. Love qui a inventé le tag crayon. Et il y en a encore plein d'autres que je ne pourrais pas citer. Tout ça pour dire, hein, que même si l'histoire est écrite par les vainqueurs, les puissants et les fortunés, on ne pourra jamais cacher indéfiniment le soleil avec sa main. Et qu'un jour ou l'autre, toutes ces personnes que l'histoire a voulu cacher referont surface et finiront dans les livres d'histoire de nos enfants ou nos petits-enfants. Le tout, c'est d'en parler. Merci à tous, rendez-vous la semaine prochaine. Peace! matonomi bandeko balandi wana elema ya bainvention oyo bayindo basi basala na mokili kasi commentaire tata mpepe ya kobakisa ezali moko mibale po tokomi kobenda suka ya sujet na biso matono mingi ndeko timba en tout cas eza ntango mosusu ya kokamwa mpe pasi komona biso moko ebandeli ya manso etala lelo oyo ndenge moto moyindo azose retrouve omoni bakombo ntango ndeko mpe azotanga bakombo ba Nicolas banani bakombo wana ekoki mpe koambrouye bandeko banani bakokanisa mpe ndesiki bakombo wana eza mindele te basalaka nini bazwi lokola bakoko na biso bakendaki kuna bazalaki na bakombo na bango balongoli bango bakombo oyo wana mpo bainvention na bango wana ebima na kashe ya bayindo te batie sikoyo bango na bakombo na bango eki ba Nicolas banani wana bamona nakwana neti bazalaki bachali bango mpe nationalité ndeti bazalaki bafrançais bandeki bazalaki balmand ndeti bazalaki banationalité na bango ona nzoka baza bayindo nde ka tomonaka na bamboa soki osomi mboa na yo kote bandeko benge milu ntango yo ye na ye ufo longola identité ya milu fo tia ntango mosusu identité ya bob osi okombo obenga ye bob le fur et à mesure obenga ye bob alongwe milu azalaki kuna komi bob donc bakombo wana eza kaka bakombo moko balolaki bachangeaki me bango baza mpenza bayindo ndenge touti kolanda oyo bango moko mpe mindele bayebi po balobango ke civilisation liboso ezali civilisation africaine matonomi bandeko balandi tala esika ebendi suka ya premier sujet na biso oyo tolobeli considération ya bavaleur entre africains en général pe entre congolais en particulier bouti koyoka ndenge bainvité na biso bayanoli na sujet oyo batalisi biso ya bango makanisi kasi po tokota na deuxième sujet soki tozali elongo na régie bobalase biso nzembo oyo ekokotisa biso na deuxième sujet nzembo wana todelie yango na molambe na biso ya kafe mokolo ya lelo ndenge asenga yula autrement dit la reine de Nzinga tolanda. L'émeute et la colère dans les rues de Minneapolis. Depuis jeudi, des manifestants visent les commissariats, brûlent et pillent. Une scène troublante, celle d'une intervention policière filmée par des témoins. La vidéo de 10 minutes montre George Floyd, un quadragénaire noir, suppliant les policiers qui l'ont plaqué au sol. George Floyd appelle à l'aide. Il meurt quelques instants plus tard. Na États-Unis babomi biso théâtre, na USA babomi biso théâtre, bazomona black man lezi moto te. Trop c'est trop, now we never back down. Wingo azoe bate asala tuwaye bango, oya sakiti ba alongola kiti bango. Makambo ezosalema na mokili Tokyo belango. Deja ba emilia biso pe ya tro ba ebiango. Soki tosala eloko te tokomona ngo. La police américaine sikoyo penza balekisi. Racisme et narcissisme sikoyo penza balekisi. Soki tosala eloko te tokomona ngo. Na moi makasi bato bazo tambola. La police bakangi George Floyd babomaye. Bafinie genou na nik babomaye. Azolo bazokanga bango balingi otikende. Criminel na moi makasi azoboma moto na miso bato. Assassin na moi makasi azoboma moto na miso bato. Tia kati motema bazwi epe bakena ye. Ekomama wapi soki policier akangi moto kofina ye na nik. Tout ça parce qu'il est noir, Yango, il faut vous traiter ainsi. L'infraction la plus stupide au monde est le fait d'être noir. Non, trop c'est trop, now we will never back down. Trop c'est trop, trop c'est trop, trop c'est trop pour eux, pour tout caler.
okangi obeti obomi turoyo tokotika te okangi obeti obomi turoyo tokotika te balingi balakisa bango bazaba nani balingi bamimona bango bazaba nani po makambo oyo babandi yango lelo te depuis la nuit des temps balinga moto mwindo te ti lelo basolakisa ngo na polele bango tu bazosala yango na polele soki eza moto mwindo bakosangele na polele soki eza black man bakobeta ye na polele bakitisaka biso balingaka tomata te basekisaka biso me na mitema esukwama te tolobi yango na nzembo mpo todenonse makambo yango mindele na bango tu baza baraciste bacriminel basalaka semblant ndeti balingaka mondialisme me mpa na bango oyo balingi eza égoïsme baza bajalois race noire toyebi yango l'homme noir est plus fort que bango bayebi yango what can do black man babangaka ngo lelo na États-Unis beyindi bazomona ngo na Minneapolis na Chicago fire Miami matone mingi bandeko balandi tokoti na deuxième sujet na biso tokolobela mpo na nini baafricain soki bakei na mikili ya poto esengeka bachange nationalité est-ce que ezali trahison to te elongo na bainvité na biso tokoyeba na kotuna bango mituna na tina ete batalisa biso ya bango makanisi mpo na deuxième sujet na biso kasi toke kaka na ngambo ya tata pero oyoki deuxième sujet na biso mpo na nini baafricain soki bakei mikili ya poto esengeka bachange nationalité est-ce que ezali trahison te matondo mingi nakolika ete soki tolobi baafricain bazochange banationalité eza trahison to te tokolika ete yambo nanu ntango moto na moto abotamaka na nationalité abotamaka nango to na mabele abotamaka nango biso bayindo nanu totyango na niveau ya nationalisme te nationalité te plutôt totyango na niveau ke toza bayindo tobotami biso na kati afrique ntango tobotami na kati afrique ezali bavaleur ntango tozokende tozosala losambo par exemple ya kosenga epai ya tata mokili toza na bosenga ya mutuka toza na bosenga ya bakiti toza na bosenga ya boye biso toza na posa ya sapatu toza na posa ya posa ya boye nyonso tu wana biyano oyo eyaka ezalaka bato bayaka kobotama na kati ya mokili bato wana bazobotama na kati ya mokili baza na bavaleur mpona kosunga mpe mpona koapporter un plus na société na bino mpe na bomoi na bino siko biso sikoyo soki yo longwe awa eke okoki kosala valeur par exemple na France donc okomi valeur moko ya bafrançais soki okomi valeur ya bafrançais okosala okasi mpona France donc oyo nyonso yo esengeli okozwa yango te kasi nyonso okenda ngambo ya France siko France nde moto akobénéficier ça veut dire que wana ochange de nationalité mais en réalité eza stratégie mpe lolenge ya kokota lisusu bowumbu oyo mundele aprépare yango malamu yo moko na pete okoki komikotisa bowumbu différence nini ezali entre bakoko na biso bazali kosala misala ya makasi mpona koremercier epuis mpona kotosa loposo pembe na yo moko ke par exemple lelo koko no akendaka bilanga na kala asalaka bilanga minene to mpe akenda koluka caoutchouc banyokole na forme mpo na intérêt ya nani ya Belgique to mpo na intérêt ya France to mpe ya intérêt ya communauté internationale siko yo sikoyo par exemple oza mwana na bango tekolo na bango ntango ye sikoyo na niveau ke non okende kobeta ndakisa masano ya moto pe to mpe ndembo mais okei kuna oke kobeta ndembo ozobeta ndembo mpo na France mongo na yo nyonso ya yo lokumu na yo nyonso to eke na ngambo ya France parce que mingi mpe kati na bango namona nte bazosala mpe retour moko na kati ya Afrique ezalaka te donc nyonso tu bazopesa yango mpo na ngambo na bango donc mpo na biso soki batuni ngai parce que ngai mpe nakutana na likambo wana sengelaki na change na nationalité mais natikala kosala yango te uta nazala mwana moke na baka te soki nakobeta bale tuna na biso elingi ezala wana bino bofandi mingi na mikili wana ese bino mpe bochangeaki nationalité te bolo basembo bante balanzi bazolanda biso bochangeaki nationalité te tata peo kasi olobi malamu te soki tochangeaki nationalité moto nyonso toya koverifie mo mpa na nga soki na change nationalité nazoloba ngo na cause ngai tata pero uta bomwana na nga natako lobake nalingaki tellement RDC makasi na ile Congo wana nalingaki tellement kiboyindo makasi kinatako komilobela soki muta fingi kaka mutu mwindo
oh salle noire ngam na ko busa bituma na kata na école so ngana ki nga fingi ngate ma fingi mutu moko boy ndeko na biso ka moyindo azala rwandais burundais azala o camerounais nyonso tout so ka ba fingi kaka ngai mna ko de busa trouble kuna so ka misi trouble to misi trouble pani ba fingi biso salle noire omoni siko ngai moko boy na taki kolinga yango te pona nini parce que na tako mona ngo ezaki lokola trahison nazo trahir mabele na nga nazo trahir tata mokili nazo trahir bonzambe na nga pe na koki kosala yango te nakili omona ko privilégié et osala ke non na tika pe kobeta bale na niveau moko ya makasi te mais na niveau ya bilenge ta na betaka na ba proposaka biso na moins de 17 na niveau ya tant betaka na FC Mali na Belgique ba proposaka biso poto ke na kata ya moins de 17 ya niveau ya Belgique mais to limaka yango te suite ya nini parce que na lingaki na beta pona RDC Matin de mibande balandi tozoko bana sujet na biso Vom télévision awa tozali na kimia sécurité na biso ezali ya serré wana to pesi mbote na mukami mbuta oyo bazwa serré sécurité na biso na kati ya vuva mu télévision esika bazwa ya landela biso to pesi bango ba mbote ebele to bosani tene ngwa senga luki fimpa tozo kanisa bino mingi ba mbote ebele esika bozali ne ngwa senga to bosani te kilandi tsumbu wana to moni bazali na ngambu ya mwanda tata mpepe Tata Pero auto hotel sa awa va valeur nyonso so ekei kuna o abetaka foot asalaka boye esengeli kaka changer nationalité pour nini epesa ye ba avantage est-ce que zape bongo matondo mingi ndeko timba kaka na sijo tozolobela mpona biso tokoloba ke eza trahison carrément topesaka biano ke eza mbeba ya kosala ke olongwe awa okei kuna ochange nationalité mais mbeba yango ezoya na esika nini mbeba yango ezoya ntango mosusu moto ye moko nano ntango afandi na mboka na esi anviaka deja mboka wana ntango so France Belgique Allemagne opportunité ntango ezwami ya ye kokoma kuna lokola deja makanisi mpe molimo na ye anviaka deja mboka wana automatiquement faut changer nationalité ye moko nano e mibale toke na esika ya bavantage oyo bango basalaka po ete bayindo basusu bachange na nationalité na ndenge ya makasi bazali kotiela bango ntango mosusu baopportunité moko boye baconditionne yango ingeta bavantage moko boye oyo akomonaki azobénéficie nango plus kuna ke na mboka na ye moko ozomona ntango mosusu omona awa okosala boye kozongisa boye osala boye kozongisa boye mais po okoma boye ozongisa boye eseli fozala kaka mwana ya awa sikoyo lokola obotama mwana ya kuna te fosala neti nini fo bachange nationalité okoma moto ya kuna par rapport ya bavantage oyo balakisi yo to oyo batieli yo liboso siko ntango akoraisonne mboka na ye esika oyo ya uti pasi nini okokolela akosala nini directement akoti mpe kaka na likanisi wana tozwi ka exemple ya équipe ya France équipe nationale ya France ya bale lelo bazwi coupe du monde mais totala majorité ya bajoueur babeti na kati ya équipe wana baza baafricain baza bayindo à 80% baza bayindo siko mpona nini awa ntango mosusu tozozanga bajoueur ya makasi na kati ya l'équipe nationale na biso awa bango bakepesa force kuna matondo mingi tata Pero na bapoliticien na biso lelo na bapoliticien na biso baafricain lelo partout na Afrique politicien so akomi ka politicien akomi na fonction moko boye il faut que ne mbangu toyebi te bolukelaka bamboka wana nini kaka toya koyeba yango kaka na ke anga postulé que non ye akoma boye ye aza na double nationalité ye aza na 3 nationalités bokotalisa bango nini ndeko na ngai parce que bango nde sengi bazala ba exemplaire mais tala ndenge bamipesaka bango na kolika bakozala bandakisa te mpona nini bakozala bandakisa te parce que formation oyo bazwi excellence eza na mikili ya poto bokomona nde na utoloba marque ya considération bavaleur que eza na bato awa na mboka na biso bazoganga banda ntongo ti po bake po tosala likambo boye eza boye po tosala eloko tel boye eza boye po tosala boye eza boye bazo apporte nani na basolution tokopesa mnoko ya schéma moko eza na moke bokomona nini bato oyo baza na niveau ya village oyo tobengaka bayangwe bayambala to basalelaka biso manyoko oyo toliaka mikolo na mokolo biso wana na Kinshasa topesaka bango valeur omoni topesaka bango valeur mutu atangi soi disant na université na intérieur wana kanisi tata nzola
bato batanga na ba université na intérieur soka ye na Kinshasa awa lokola kota Luvanium te akenda pe soit disant istate to pe ba université mseza awa ba opesa bango pe valeur ndenge moko schéma wana ezokoba oyo pe alongwe na Kinshasa akena mikili ya poto otomona kino mikili ya poto eza ba valeur oyo atangi na ULB atangi na Louvain atangi na Leuven otomona kino oyo wana nde mutu aza na valeur alors que mutu oyo aza na valeur makasi ya mutu oyo aza na connaissance ya koyebi to pe ya kopanda na mabele parce que soki bakonzi na biso nyonso bazala na tendance que soki ozwi bokonzi lokola ye batangisa euta bomwana na ye ke valeur ya makasi eza wapi eza na mikila poto donc ya kosala na nini akei kuna il faut que bana kobongisa bomoi na ye kuna uko bana kobongisa nango kuna esika kuna akoye kolela français ya malamu akolia na mesa malamu akosala nyonso ya malamu oyo imagine mokolo mosusu biso osala biso pasi na motema touti mabele ya ilebo esali coïncidence ke tokei fo tozwa sikoyo avion na avion na tomati elaki biso sénateur moko na totanga kombo te epuis tozalaki na baloposo pembe mosusu bazalaki wana ozo imagine ke loposo pembe wana azoya na baglacière na ye ndenge azoya na baglacière na ye bawuti zamba ye na bagroupe na ye bawuti zamba doko bawuti zamba wana ntango bazoya bakomi na aérodrome wana ya ilebo tomati biso na kati avion tozosepela po tozokende Kinshasa et tout ça sikoyo bo imagine ke mundele azo regretter abi aïe je dois prendre l'avion pour partir en France demain ça va c'est chiant c'est pas possible ça donc azo silika moi bi sénateur obi alobini abi moi je n'en peux plus de ce pays hein. je n'arrive plus sénateur congolais alobi il en peut plus de ce pays alobi oui il fait trop chaud ici vous imaginez c'est comme mundele envie donc alobaki non alembi mboko oyo esengeli azo il fait trop chaud parce que avant na batani nyonso Alexandre wapi na sénateur Alexandre wapi na poto malgré ça sénateur mais tant que Alexandre na poto bon imaginer mentalité ya bongo tant lobi que non mutu bongo ce que soit pouvoir imaginez est-ce que mukomsu boko yo non ateka kikedi toi maintenant teta bikedi na nzela kolongola ngo eza pasi mingi bandeko balandi pona koyoka ndenge bandeko invité bazoyanola ezosala mpenza pasi na motema mekasi vom télévision ezali télévision oyo ekopesa mbongwana mpe ekopesa batoli na ntina ete bizaleli oyo tozalaka nango wana tobongwana na yango tata mpepe ndeko timba maso tozobenda na biso mpe suka ya sujet na biso oyo nini bokobakisa tala tata mpe oko makambo azokundola makambo moko ezolekela na biso moko sénateur wana oh wana alobi ke mboka na lisusu te il faut à revoir pena molimo na mosuni na ye po ntango oyo akei koenvie bamboka ya baninga nani abongisa esika oyo ya uti alobi il en peut plus alembi mboka oyo ntango oyo alembi mboka oyo eleki eza pasi akei na mboka ya bapaya donc ye akei koenvie yango ntango mosusu kuna nayebi te nini oyo amoni kuna oyo ezali mais nzoka ye azali motu mpe ntango mosusu na angle moko boye akoki mpe kokumba développement na kati ya mboka na biso mais ya ndimi kokende kuna kotika mboka yango mpe biloko ezosalema aza ye moko te ntango mosusu wana basite kaka moko baza ebele baboyi kobongisa awa bakei kotongela kuna bakei koboma kuna mais tozonga na bavillage natal na bango bisika oyo bango bawuti bandako mabele ezati lelo batonga te mais bango basali bane boni na kati ya bibonga esika oyo bavandeli bali kolia bali komela pasi na mitema tokolobela su sujet wana tozonga nango po ndeko timba te eza kosala pasi yango balobi kozanga koyeba ezali wa mobimba ezali ntango mosusu mpo connexion ya malonga na monde spirituel na biso eza te matono mingi bandeko balandi tozokoba kaka sujet na biso kasi tata mpepe tokosenga bino tozobenda suka na bino bambote moko mibale ekosalaka mwa esengo mingi matono mingi tata timba matono mingi na bandeko balandi yambo mpona kopesa nano bambote tokei kointerpele nano bandeko na biso kouta na première sujet tolobelaki mpe koya na deuxième sujet mpona première sujet mpona considération ya bavaleur tokosenga na bandeko balandi ozali kola na biso na ngonga oyo toyeba koconsidere moninga na likambo na ye oyo azali po eloko oyo ezangi epai na ngai nakoki kozwa yango epai na yo tokozwa ndakisa moko kaka ntango mosusu oza na likambo moko olingi oloba me obosani koloba yango eloko moko boye po ndeko moko azalaki kuna abimisi eloko oyo yo ozokanisa koloba mais eza nini
akomplete yo likanisi soki azalaki te na ngonga o wana yo lingaki ozwa makanisi wana te donc biso na biso bisika tozali toyeba kose considérer mpenza makasi na likambo oyo tozosala kotia moninga na esika na ye baye bozali kolanda biso mpe na eteni na biso ya mibale oyo tokobakisa ezali trahison makasi na bino baye bochange banationalité mpe baye bozalaka na makanisi wana kenga mboka na nga te monaki na mboka basusu baye bakobongisa mboka ezali kaka biso moko na biso bakonzi tolinga mboka na biso po tata na yo azali koka ye nasalaki po abota yo nakoki kofinga ye te mpona kepa tata ya baninga lisumu na miso ya tata moke nde wana tokei kopesa mpenza bambote na bandeko banso bazali kolanda biso na mongambo oyo kaka kuna na eteni ya fois tobosani te kopesa mbote epai ya kilandi mtondele mpion mpona nini te epai ya nengwa jafuka elongo na bandeko banso bazali kolanda biso kuna na fois po ezali esika mpe oyo biso towuta bango banso topesi bino mpenza bambote kilandi tambika tata panzu bambote ya mingi tobosani na ntango sekimi tobosani nani tobosani tata mpemo tobosani tata mawungu tobosani ngangunza miaka bayebanso ngangunza bisika nyonso bozali topesi bino mpenza bambote ya mingi matondo mingi biso topesi mbote na mvunzi mamo wana ngangunza kusu kiambu sakunevunda elongo na libota mobimba topesi bino bambote ebele esika bozolandela biso mvunzi mamo tobosani te sarka mito ya seka ozali vraiment topesi bino bambote ebele dada topesi bino bambote ya ebele tata pero tozobenga suka ya tele matin na biso mokolo ya lelo kasi bosala lokama synthèse na deux sujets tolobeli mpo tozokɔta na page actualité matondo mingi tokolika ete tozalaki na pasi na motema mpe mawa ya kotalisa mai nyonso totalisi ya yambo nanu par rapport ya considération ya bavaleur biso tokopesa nanu ya mbote na yaya na ngai bamboyo bazwami na mabele ya bashi lebo manita kuna na ngambu ya ilebo mpona nini topesi bango bambote parce que yaya na ngai wana azali oyo asungaka ngai na bomwana kasi aza na makolo ya kotambola te ya kokóma te na litasa awa kasi kala mingi te tozokutana bango mpo ete tolengeli manaka ya malamu ya kitoko mpona nini toponi bango parce que biso na kati ya motema na biso tofandi epi ezosenga toconsidere bavaleur na valeur oyo bango baza nango soki lelo libota na biso etiaka bavaleur wana yaya na biso wana na ntenda kongolo to mpe na koconsidere yango en pratique lelo libota mobimba ekomi bamillionnaire to bamilliardaire mpona nini tolobi bongo boimagine ke yaya na biso wana atambolaka 4 pattes po aza koka donc aza infirme so ndenge aza wana yaya wana aza na kisi ya nzete kaka oyo ye azwaka ngo na banzete asala bakisi ebele mais oyo nena loba awa komona bato mosusu akendaka te aza na mposa kobota susu akende kotonga ya kobota aza mosusu dépasse $100 $200 $300 mais ye aza na nzete oyo bakokanga nde bakangaka mwana bakangi yo nzete wana ekopermettre yo te okoka bongo susu ombazeni na place ozo batonga na place ozo batonga nzete na bakanyo mokolo bakofungola singa wana bafungoli nzete wana ye etote bakanyo na kati batali kisimo bote bapeso nzete yango mwaka kwa kitena nzete na okei nango kanga nde bakanga loket esili ozo mokumba te donc eza nango naturel et peut na effet moko te na kata nzoto ndeko pe ba soko mibinisela ngo ekokumba ba jeune fille na biso bateko balati tobi bongo pona nini tobi msongo na ntebi soki to considérer ki valeur wana o yaka nango bolimi sito sisa wana to considérer ki valeur wana elingaki esunga ke libota ntango mosulelo babimisi génie moko boye songolo pakala epuis alingaka baconsidere napesi exemple moko wana ke ayebi osala kisi wana mais aza na bakisi ya ebele oyo asalaka azwaka ngo ndenge ekitelaka mpa na bango na makanisi ekiti atindi bato mpe na zamba bien bato basungi aketi zamba abuki nzete oyo esengeli aye abando pesa komino ayebi kisi ebele même soki oyo tobengaka kisi ya sanga batondo mibandeko balandi tala esika ebendi suka ya sujet na biso oyo tolobeli considération ya bavaleur entre africaine mpe entre congolais mpe tolobeli lisusu mpo na nini baafricain so bakei mikili ya poto esengeli kaka bachange nationalité ezali trahison to te oyo tokolanda babiangami na biso oyo tobengaki na ntina ete baya kolimbolela biso oyo ya bango makanisi mpo na basujet mpe bongo batalisi yango malamu kasi tokoti na page actualité mpo tokota na page actualité na biso soki tozali elongo na régie bobalanse biso kamwa mpo esala biso malamu mpo tobimisa bainvité na biso
Mondele akomi konyokola biso Mondele akomi konyokola biso bandeko bino bozomona mpe onga nazomona oyi mabele na biso eza na bomengo ya makasi bozomona ngo bino mpe wana nde bosolo me boyebi bele yango lelo etikala lisusu na maboko na biso te baya bazwa mabele na biso ekoma nango ya bango kasi soki tolingi mabele yango ezonga na maboko na biso bandeko na ngai esengeli tosala nini esengeli tobunda oyo eza lisanganza komba bilenge bapesi toli eza bongo ntango bakoko babundaka etumba ya mabele le 4 janvier 59 azalaki na bopangi te bongo yo lelo ozobanganga nini po te otelema obundela mabele na yo lokola bango loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele Telema tobundela mabele Telema tobundela ekolo Telema tobundela mabele Telema tobundela loposo Telema tobundela mabele Telema tobundela ekolo Telema tobundela mabele Telema tobundela loposo likambo ya mabele eza masekite mambu mamiondo mangolo melina oyo tozomona awa eza ya ngai na yo mabele oyo tokonyata eza ya ngai na yo kotefa yango te kasi bapesa biso uta na ntango ya bakoko na biso ebandi poni yo mopaya outa mosika oya komanzama yango oza na soni te eloko ya yo te okosenga te na makasi na loma oye komanzama yango obandi lisusu koluka konyokola biso na mabele na biso oyo bapesa biso obandi lisusu koluka kosilisa biso po bomengwangwengwa ya biso ekoma na ngoya yo soki lelo mondele akomi na lolenge akomi eza po ayaki koyiba biso na mabele na biso akosikosi biso ayiba biso ka bomengo ya se oyo eza na ntina te nzoka yango akoyelaka mokolo na mokolo bayindo tondima lisusu te lokuta ya mondele po bomengo yango ya afrika eza ya ngai na yo nyonso eza na kati na ngo eza mpo na biso na mokili toza po esunga biso tika tondima kotelema makasi tobundelango Telema tobundela Telema tobundela ekolo Telema tobundela mabele Telema tobundela loposo likambo ya mabele tokobunda mpona yango lisanga nzako mbato telemi mpona mabele na mindule na bosolo tokoloba tokobanga eloko te baboma bakata mike bongo biso tokobanga lisusu nini ntango nyonso bakoboma ntango nyonso bakokonza bakoluka mabele manga mazonga nsima nakoyoka somo na mpasi oyo nakomona bakaboli mabele manga biteni oyo azwa ngambo mosusu azwa eteni baye banso bakobundelanga bakoboma tina te mpona bango utamajua tina te mpona bango muzika bila tina te mpona bango kasi bana biso bazali bato tina yango bana matano mingi loyembo esepelisi tata Tsumbu Maimona Kolo Makanisi topesi bango bambote esika bazali tokoti na page actualité oyo toyokaka basango oyo eleki biso na poso mobimba kasi epesama kaka epai ya tata Pero oyo tozali yango elongo na plateau na biso tata Pero tokomi na page actualité nini oyo bino boyeli biso na tete bandeko balanzi bayebana koyoka matono mingi tokolika ete actualité na ngonga oyo pe na ntango oyo mingi ya bandeko na biso na kati ya Afrique awa toza na pasi makasi po ete mokonzi ya mboka ya Tchad bakendaki na tope na likolo tope na nord ya Tchad esika kani ba rebelle tope bazalaki kobundisa ba mboka na ye makasi nde moko alobaki azwaki mokano ete esengela kende pena ti front
malgré auto za la réélu na l'élection de koleka to yeba ipende ngai contester na ba lolenge belé pe communauté internationale bandai kolobela ngo mingi kasi ya ndima ki kokende tina front et sika kani population ezonyoka mape ezokozwa babale ntango nyonso nde akendeki mpena sur place akendeki makambo nyonso ndenge ezoleka nde na kati wana ambiscade esalamaki ete mokonzi ya mboka babetaki bango masasi nde esalaki ete bazongisaki bango na tina capitale nde esika oyo wapi asilaki bongo lisusu kozonga na mokili ya molimo to mpe akufaki nde na ntina wana biso mpenza na kati ya afrika tokaboli mpenza mawa président Idriss Déby asilaki bongo so kotika biso président ake na front yango nde pasi oyo toza nango na kati ya mabele na biso mpona nini bakonzi na biso bazokufa kaka na bokonzi bongo mpe ntango nyonso bazonga barevendike likambo moko eza ya motuya po ete toyebi badéclaration nyonso oyo président Idriss Déby bauti osala na mikolo ya suka oyo yango bazonga mokili ya molimo nde molimo na bango epe mopena na kimia kasi bakende mpe na kotina ya kolamusa baye banso babunda na bango na biteni wana po ete bakoka bongo susu kolamusa makanisi ya bayindo banso na bisika bazwami soki eza mokano biso mpe bayindo to mpe biso baafrikain tozwaka ekozala na biso bongo malamu po ete bakonzi na biso bafingaka biso batiolaka biso me tozwaka mokano moko te population mpe etelemaka te me awa gouvernement mpe etelemi te me population etelemi gouvernement instruire assemblée nationale po ete soki butu ya mokolo euti koleka soki eleki ke basali yango te boyebake population akotelema bamanifestation kino bakozwa mokano ya korefule ambassadeur français na mabele na bango tala oyo ezalaki bokoa baactualité oyo toyelaki bino mpona mokolo ya lelo batondo mibandeko balandi wana ezalaki actualité mpona mokolo ya lelo kasi tata mpe ropotoka bwana bambote mibale misatu matono mingi mpona nini te tokopesa mbote na bandeko na biso banso ya libota ndeko na ngai leki na ngai ntango nyonso nalekaka na etando ike me napesaka bango bayenge te leki na ngai kombe kwa kombe oyo bazali mpena leki mwana suka na biso kabongo kwa kombe topesi bino bayenge na esika bozali mpona nini te bambasi na biso banso topesi bino bayenge mpe topesi bambote ebele na bandeko banso bazolanda biso bipai na bipai mpe bisika na bisika mpona nini te kilandi zola topesi bango bayenge esika bazali po ete ekoka bongo kosusu okomela bango mpona nini te tokopesa lisusu bayenge kopesa ngaka ata mwa yenge moko bakisa moko na bandeko na biso banso ya ngola oyo bazwa misusu na mabele na biso ya RDC oyo bayaki na ntina bongo ya bosepeli bobandi misala ya mfumuki mbangu esika bazali topesi bango bambote ebele mpona nini te kala mingi te bazozonga na mabele ya ngola tata mokeli balongo mpe bakoko bazala na bango na bisika bakozala mpe nzela malamu na bango banso matondo mibandeko balandi tala esika ebendi suka ya telema te na biso mokolo ya lelo kaka ndenge totalisa bino ete telema te tozalaka kaka na fond naturel bamakelele ezokota moi awa tozokonsome kaka naturel kasi tokozanga te kotonda initiateur ya vuva mu télévision wana tomoni bango moko nesonya nzila fumukusu kia munzala panda na ngola esika bazali topesi bango bayenge na bango na botosi nyonso mpe tobosani te banengwaki ala koni bayenge na bango esika bazali tobosani te libota ya nesonya nzila mobimba esika bazali topesi bino bayenge na bino kasi tokotonda lisusu nengwa alambeli biso café mpona mokolo ya lelo nengwa senga yula autrement dit la reine de Nzinga totondi bino botondi mpona café na bino mokolo ya lelo tala ndenge tosilisi yango ntina suka vraiment ezalaki tellement elengi tosepeli makasi mpona café na biso topesi lisusu mbote na kilandi tsakala mambu elongo na libota tsakala mobimba esika bozali bambote ebele topesi bambote ebele epai ya kilandi ngeleka bango lisusu bazali moko balandaka biso mingi topesi bango bambote ebele topesi mbote lisusu makasi na ya mbombo ya baleke tobosani te ya ntango mpe esika bazali bambote ebele esika bozali vraiment bozolanda biso vuva mu télévision télé matin kaka esengo na esengo awa tozala kaka na esengo nde na bino bandeko balandi banso bozwi oyo bozwi libako kolanda biso topesi bino bambote ebele bokoba kolanda vuva mu télévision na baprogramme nango nyonso oyo eya kopesa bino baboyebi na baniveau nyonso tala esika ebendi suka ya tele matin na biso oyo esalemaki na bino mosali tata timba maswama autrement dit zine fils de nesonya nzila fumukusu kia munzala panda na ngola bosani te kopesa mbote na oyo azalaki wa ngai molonga ni na kati ya tele matin me kasi batindi bango na eteni mosusu nengwa senga luki fimpa
mbote ebele sika bozali musala kaka makasi kaka ndenge biso pe totikali na télé matin kaka musala makasi kimia fumuki mbangu balongo pe bakoko eko bakozala na mabota na bino tokutani na télé matin ezali koya botikala malamu.